Apocalypse chapitre 12, verset 11. Je lis la parole au nom de Jésus. Ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. À toutes et à tous, shalom. Bienvenue dans ce nouveau numéro sur les Parvis TV. Bien-aimés, j'ai le réel plaisir de recevoir l'homme de Dieu. Boye bien à combo et belé de l'univers. Beaucoup de noms sur lui. Azana appellation et belé, maître, onani. Mais aujourd'hui, le Seigneur a sali biso ngolu en fait que cet homme soit ici pour allober la biso sa parole à travers Yemoko Mutu. Donc, ceux qui sont à la Liboso, si c'est la première fois de passer sur cette chaîne, moi c'est la sœur Florence Nzouzi qui présente l'émission. Alors je te demande plus, donc abonne-toi sur notre chaîne, partage cette émission parce que tu as besoin de koyoka mutu oyo pona ko changer bon moi na bango. Papa, vous avez la parole. Mon papa Flamme, bande wabenga papa Flamme. Et combo na botami na mweza kapa ya mweni et prénom Flamme, ils a surnom na tambola nango banda bomwana. C'est mkona lelo. Nazande kona bino racheté par le Seigneur na mankolo na mérita na ngate na zwalobiko ou naza nango souffle de vieux na nango lelo. Donc par la grâce de Dieu naza awa na sur nenge mission bandi boye présentation oyo et koki pona bandeko ni so balanda biso ba yeba vraiment nanyo nazali quoi. Voilà. Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes en direct sur les Parvis TV. Sur les Parvis TV, aujourd'hui, nous recevons pour vous celui que vous appelez Papa de Fées, Flamme Kapaya, mais aujourd'hui, il est le frère Kapaya. Donc, il va nous parler un peu de son témoignage parce qu'à travers ce témoignage, le Seigneur va nous parler. Parce qu'il y a beaucoup de personnes, parfois, bandi makate que Dieu existe. Il y a beaucoup de personnes qui ont doute dans Nzambe. Mais ils ont batu oyo ba mona bon Nzambe. Ils ont batu ba comprennent Nzambe. Ils ont batu ba yoka Nzambe d'une manière ou d'une autre. Mais à travers témoignage à l'élo, je suis sûr et certain que Nzambe a kolobé la mutu moko na poko ya l'élo. Papa. Oui, ma sœur. Tu en tant que Papa Flamme oyo abinisa mokili mobimba oyo abinate akoloba donc batu nyonso babina bamususu bazwa même ba rythme na yo babetaka ngo na ndenge ya Nzambe basebel tout ça, mais aujourd'hui mutu o wana toyebaki abanda kobinisa bato, mais il n'est pas asa lisusu ye wana te lelo tozobenga frère Kapaya et zanini et puis bandi ndenge nini pokoma lelo frère Kapaya. Bon, on a un frère, on a un sorti. On est d'accord pour en fait, on est d'accord pour qu'on y mon pied. Vraiment humblement dans le bas que nazali na mukili, oui, nazali na mukili, na beta musique à mukili, na ça makambo il est kana mukili quoi. Musique à mukili, à savoir que et la musique moko o ememaka bato na débauche, ememaka bato na prostitution, ememaka bato na ba excès, na orgueil, na ba méchanceté, ça vraiment musique moko o vraiment musala nango eza musala mbuliki. D'accord? Photos za clair côté wana. Et na mabanzambe na yebaka te ngai personnellement na yebaka te que musique wana eza mabe eza na makambo na uti ko énumérer awa. Mais soki na énumérer ngo c'est parce que kolondenga bengelinga da talisinga ba makambo wana nyos pona naza na langage na nango lelo kokoma na ngai frère en Christ ezaki vraiment mawanzambe nazaki ya kobunga na mokili na obeta musique wana mokili jusqu'à ce que mukolo moko na musique wana mokili na ndai kobeta lokwa banda olinga nga mingi il fallait ngana za sacrifice, fallait ngana kende na leka, donc fallait ngana kufa. Et programme on a basalaki bango babandi programme nzambe pa bandai programme en fait ça bazaka bien en fait makambongo ibandaka na Afrique du Sud et la même époque en Afrique du Sud le même jour wana ngazaka touché makasi na nzembo mo betaka izaka na kora na 2004 je crois. Oui. Donc tokendaka intervention mo tokebeta musique quand on a beta musique en mokili wana
Tokyo Beta. Alors, il y a Tokomi wana avant to Beta, il y a un artiste moko gospel à Mbaka na ibande. Biso zaki na vestiaire. Na zaki na mopagano, hein? Mais un artiste wana bandi na oka chair de poule, na oka nzoto nanga malili, na oka voilà, chair de poule. Na eko bima na vestiaire tina ke lotala nani banda eko yemba tellement que ça me touchait. En fait, Nzamba a lobelanga déjà banda jour one a protégé un plan Nzambe banda qui avant banguna ba lancer plan là-bas. Et donc voilà, on a évolué et ça dit que ça qui plan moko fa ngana kufa, mais le jour où on a bango fa ba exécuter plan na bango Nzamba intervenant Nzamba boya. Nzamba boya. Yango ça ti lelo voilà, naza na pe mabomoyi eza pe mamobo Nzambe ne muto accordé nga parce que nga vraiment ndeko na bino boyebaki anda ko beta musique mukili. Fala iva na kufa. Donc so na bika ezali na makasi na ngati Nzambe nde mutu abikisanga. Donc na échappaki na plan moko ya monguna yango esala que na putana na nkolo et puis lelo nazala awa quoi en face na bino et puis ko lobela na nkolo. Mais papa, tant que lobby qui échappé na plan moko ya munguna wa bongisa qui enfin que yo le kalukwa sacrifice menzambe. Comment oyeba ki ke là c'est nzambe mutoye ko bimisanga na plan o munguna telinga. Ouais. En fait, témoignage oyo eza témoignage penza na sala bango et puis na osala ka yango kaka po eza liloba moni to tchala mu fondement parole de Dieu. Nzamba lobby bona parole na ya lobby azolo ba n'apôtre Paul abi na bengi ozala disciple na ngai po oloba makambu oyo omona na oyo koyoka ozala témoin. Na Luc chapitre 24, je crois verset 48 à 49 na suite otangango na otangango po ezala clair parce que maloba na biso bato ezaka léger maloba ezaka na kilo eza maloba na Nzambe. Amen. Na Luc 20 chapitre 24 verset 48. Alors, contexte ezali que le Seigneur Jésus a ressuscité et disciple nyoso accompagné a expliqué bango que voilà nde nazaki na bino bible ezo ba ke afungoli bango mis pour comprendre ba écriture. Oui. Alors, si on a bandi na verset 45 Bible dit, alors il leur ouvrit l'esprit afin qu'ils comprissent les Écritures. Et il leur dit, ainsi, il est écrit que le Christ souffrirait et qu'il ressusciterait des morts le troisième jour et que la repentance et le pardon des péchés seraient prêchés en son nom à toutes les nations, à commencer par Jérusalem. Maintenant, verset Nabiso, verset 48, vous êtes témoins de ces choses. Vous êtes témoin de ces choses. En fait, témoignage dans zo beta, Nzambe mtachenga témoin makambwana. Amen. On comprend. Donc ça veut dire que les kambo ezo yela yo, ils ont bandé comme ça tansuba Hollande témoignage yo, baza ba témoin ba vie na bango. Ba bima libanda bazo la kisane ti esengo ezali neti baza bien mais ba kota na chambre eza bazo lela. Muko kama bolongo bazo lela. Baza ba témoin ya vie na bango. Donc eza expérience oyo Nzambe alekisaka mutu na mutu. Eza école ya mutu na mutu. Nga siko école na nga o Nzambe place Nzambe alekisa ngai yango wana. C'est-à-dire que nayebaki que Nzambe mutabiki singa pona tanga kombo Nzambe. Donc nakomaki na dimension moko oyebi soki ozana tango na ndabeta na mokili. Eza bandeko misusu pe o bakendaka bandako nganga tout ça bazana ba biloko na bango ba contaka. C'est-à-dire soki ba attaquer yo okomi na niveau moko boye oko s'appuyer sur eloko na yo simbaki donc to ba commission na suka ozomona eza sikoyo nga na place na zalaki ndenge bato na ba attaquaki nga na santaki sikoyo ke naza na yebi na force te naza na okoka bato wana te balekinga na makasi natanga ka kombanza nabi Nzambe kaka ndeka na bai komba Nzambe aterima Nzambe kangola ngai. Ben eza témoignage moko vraiment ya mulai mais awa na omeka usala ngo eza mukuse parce que eza pona yango ne Nzambe abengi ngai et puis au travers de ces témoignages na yebi que Nzambe ça makambe belé
et pas bandeko pour témoignage yango nga mona vivant mais eza ya ngati témoignage eza ya bino bato boza kolanda eza lokola bandeko baolanda biso situation bozoleka nango wana pasi wana ozomona wana eza mpona yo te en fait pasi wana ozomona ntango nzambe akolekisa yo na vale wana ere okomona bout du tunnel ezala mpo bando beta mpo oreconforte mutu moko azozela yango quelque part donc basali ya nzambe c'est comme ça que Dieu forme ses serviteurs en passant avant nakota na témoignage na continuer sous na lignée au nazali c'est-à-dire que baserviteur ya nzambe bazali batu oyo basubisaka makambo mpona bato misusu et donc soki to même évangile totangaka exemple moko tozomona exemple ya apôtre Jean oyo akoma apocalypse na hôtel de luxe te akoma ngo te akoma ngo na azalaki place moko donc miso akotoboka babet donc ya kobeta ya souffrance mais biso mutu tozopambolama donc voilà et donc nga témoignage na ngai nde nauti oloba na introduction na mandai kobeta na mokili et na orchestre mokili alors ekomaki na temps moko oyo il falaki na banda pe ko revendiquer parce que ezaki groupe oyo to bandaki biso nyonso alors biso nyonso to bandaki groupe ezaki neti na eloko te alors air groupe mbongo komo kota nde place oyo ememaka tiraillement mbongo l'argent est un mauvais maître l'argent est un bon serviteur mais mauvais maître tango mbongo komo kota et que to komo senga pe ba droit pour famille pe bazali tout ça et c'est là que ba problème est kobanda. Et donc, arrivé en Afrique du Sud, le quoi tozalaka pe bande comme sous tondai ko tout na ba droit, moko soneti ba futité to kompe koloba ke vraiment pour anini boye to zokola tout ça donc kambona tondai ko solo la tant que bandeko et bande ko koma pe pa ya chef na biso à l'époque. Alors, et ça là que chef na biso yas azwa ki résolution na ndenge na ye abayi que il faut panza groupe wana. Alors, na ko panza groupe nga azaka directeur artistique. Donc nzamba chakati na ngai. Donc ana esali que nazaki na poste na ne ko occuper poste moko élevé. Alors, na plan oyo ye chef ya orchestre salaki ezali ke faki a panza groupe wana to banda ko ça ni to former parce que tu dois former un groupe moko boye. Et puis bon ezali na ba camarades mususu banda ko compter vraiment ba que ça la groupe na bango ba quitter groupe. Siko ekomaki na mato ya ex mokonzi à l'époque. Mais à vrai dire, nga personnellement nazalaka na kati ya comment dire, nazalaka na kati ya groupe wana to solo ba makambo pona ko se défouler tout ça. Mais nazalaka na makanicité ya kolongwa groupe ango kenati kango eza ya kopanzana tout ndamo nango bongo te. Et ça lui que hier à ça plan, à se trompa qui en fait, hier à ça qui plan, à ça li plan neti bisonyo soto zaki a chaki bisonyo na même sac et puis nga siko na zaki vraiment na sort moko ya likolo vu que na zaki directeur artistique so na kendaki nga ke panza groupe donc tout ça et donc plan wana ya go salama sur ngai to saka voyage moko na Grande-Bretagne ndeni na ebaki que kolom tabiki sanga to saki voyage moko na Grande-Bretagne tant to komi na Grande-Bretagne ndeko moko ayo ko approcher ngai ndeko ngo a se présenter na ba année 2003 2004 OK 2003 2004 to sali voyage wana na Grande-Bretagne tant to komi na Grande-Bretagne mutu moko approcher kinga ayo ko approcher ngai neti azala neti mutu moko ko accompagner nga pendant ces jours na biso tout ça à se présenter. Ils ont une répétition pendant la répétition. To solo na ye après bisinga que non nga camarade ya ex mokonzi à l'époque. Il est pas za ki pembeni wana bi naza collègue na ya école to tanga na internat abeti mo li solo. Et rassurer kinga na moni que quand même solo za collègue ya ex mokonzi et ça dit que to sympathiser na ye bien to komi ko solo là. Et au ça que moko mususu to ekutana na ye na restaurant moko place to kenda kolia na Londres. Après avant to kabwana to bininga na libanda to sololi muke nde na yo tu na yo quand même ça fait quelques jours tozo mona tozo solame
oyebisinga kombo na yo te kombo na ona ni déplace par aventure ebandaki abi nanga kombo na kapaya na fi oh mais ni ngandi kombo na kapaya yo kapaya de te ngape kombo na kapaya na bi ah donc yo za omo na ngai yabi nanga ah naza omo mais toza différent parce que nga kombo na ngeza kapaya voka abi kombo na ngeza kapaya voka en fait nga na iba na ngate ke mutu nga yaka mission en fait pour na bateau ba olanda témoignage va comprendre donc mutu oyo ayaka wana ayaka mission donc azaiki c'est un féticheur en fait c'est un féticheur approché ki ngai asoli na ngani ngona ki aza collègue tout ça ngasko na ndimi pe to solo na biso yango to saka ke bana bateau ba approché la biso tango mususu boye o ngana ko sunga yo oza besoin musala ngana yebi chef wana boye na ko sala boye oui mais faut pas ko priara parce qu'on ne sait jamais faut pas ko priara ngam ko wana mutu wana yebi singa bi kombo na ngai kapaya na bi lokola ngai na yebi kazande ko to solo mais ya bi na te lokola yo te o ngai eza kombo na ngeza kapaya voka atuninga siko abi oyebi soki voka wana yebi ngolo bani na bi mais eranda lo ba voka nazoka neti malili nazoka ndenga en fait oui ndenga banda ko expliquer nga kombo na ye na en fait na yeba ite kazaki méchant mais na banda ko na comment il sentir que ezaki bizarre voilà bandi ko expliquer ngai abi voka wana ngolo ba ko kotisa azo ba ko kotisa na moni so ozwe lambo sukoli lamba sikoyo oningo passer ngo ozwe lamba wana na nini place osukola ki o chesko na tansu na bassin mo ya cantine propre o kotisa ngo na kati po passer ngo abi ngasko ngo voka ngo ba ko kotisa na okama lili après na bi papa yo kapa ya voka en fait c'est yo na za païen omoni ngai na comprendre ki siko na bi c'est que muto yo to so la pe bien mais nga mekanga esprit mais nga kombo na ngeza kapa ya flamme de l'univers moni nga na bi c'est bon yo za voka au kota na cantine mais iba ke ngai kombo na ngeza kapa ya flamme de l'univers obi so univers engolo ba univers engolo ba ensemble ya ba planète donc même planète terre ou tozali ils na kati ya univers en fait to suka ki na yende ngwana après akei to kabwani to komona na avant concert tout ça. Donc, voilà un peu ma kambu les gars qui ngana mutuana. Après, il fallait tomber ta concert, mon koya au revoir. Concert les qui samedi. Concert les qui samedi. Et puis, biso fallait tozo dimanche na tongo. Potoko ma Kinshasa lundi na tongo. Lundi, non. Le dimanche na pourquoi. Donc, to beti concert, en tout cas, na biso exactement tes choses concert il faut les soit vendredi ou bien les samedi. Bref. To sali na programme abi nanga bon loko besoin na concert à au revoir. Concert wana eza samedi. Ngai na yo, ngana ko mema yo et pas na côté na ngai na quartier na ngai. Na quartier na ngai eza na batebele ba moni bino ba guitariste boza yo chef na lingaka autre bon alingo tanga kombo na ye pezate oui, bien aimé dans les seigneurs tant solo ba chef ex-chef parce que nous avons besoin de atteindre personnalité à motu que tous voilà kombo ya motu sans autorisation donc ba o ba yebina ne flamme te ba o ba yebi pe papa de fête c'est juste si tu entres sur YouTube au komona ke papa de fête abeta na kati ya musique na biso ya Kinshasa partout et yebana vraiment l'orchestre o yebana donc okoyeba à travers abeta vraiment qui donne na banda obeta guitare kuna abanda ko beta kuna donc okoki komona ngo yango nde aza ko citer kombo te azoloba toujours ex chef pour comprendre quand même. Oui papa. Voilà. Et donc à lobby que voilà le quoi ex chef alingaka ope mingi biso pe ba fan biso mtolandela ka groupe tolingaka o mingi donc na sangisa ki bato ebele na quartier na nga kuna place Nazara alors na ville mo babenga Tottenham na Angleterre na Tottenham kuna na sangisa ki bato basé ebele ba bombelo biloko donc to ça elo pena ba valise po lokwa ozonga pena biloko mo ozonga pierre nde discours na ya salela nga abi bon sur ce lokwa concert ezali samedi ngai na kozoya kozwa yo vendredi na pourquoi donc kuna olala pa nanga après na koya komema yo
mon concert pour bosser la balance, tout ça, pendant ça à l'époque, sans check avant de un concert pour vérifier l'instrument, tout ça. Tout ça, UNESCO programme a bien, on met à air à balance. On a bien mais ok. À l'époque, hein, vous en voyage, mon bon, on a occupé, on a fait bilamba, chaussures, et puis vous avez bongo, téléphone portable, tout ça là quoi. On a dit mais c'est une bonne chose. Et salut que vendredi on est coquille à épée, à Zunga, ils arrivent vers 16h. Alors, mon collègue Mboule Betaka, Mali les Aka, Mali les Aka dans Londres, Mali les Aka, dans la tara bien pensati. Alors, à l'époque, on a la masanga, bon, on a la masanga, mais whisky, on a la whisky. À l'époque, on a la Jack Daniel. Et on a bimi na 16h pour na zelaye aya, on a oumela quand même. Benga jaisi na non, ça déjà prenga na zoya. Siko prend on na zaaki, na mati libanda, mais azoko mati. Siko Mali le ko beta nga na kenda ina bistro mo na zui, bouteille mo mu kebo ya Jack Daniel, na zo mela. À l'époque, on a fumé des cigarettes. Et ça, c'était pour inciter Bandeko par là, on a fumer tue. Et les gens des cigarettes. Nous avons ça en grâce fait, natika cigarette, natika masanga, tout ça. Et donc, nous avons bouteille, on a whisky, nous avons malin, nous avons aoumé liti, calamité, aïkoya. Tant ouais, bon, token. Dans ma type de voiture, on a une voiture, moi, mouké à sport, 2 portières, hein. Bon. Na koti na voiture wana toki ameminga na Tottenham amenga na nupa na yi tokei pa na yi na ba 16h wana ala kisinga ndaku tokoti na moni ndaku na visiter na moni couloir on a kota na ba chambre était ala kisinga ka couloir abinanga chambre ola les akuna donc na moni ngo quand même na couloir deuxième porte tout ça à côté na cuisine to moni pe biloko ndaku na yi abinanga ndaku mais na moni ki moi si ta abinanga bon moi si abimi soki je crois le bailo moi bongo aneti abima ina bana parce que ça qui papa m'a passe mais ye kombo na ye Seigneur a nga vraiment Seigneur a convaincu nga na tanga kombo na ye ko azande ko moko oyo moni Bible ezoloba que Dieu veut que tout soit sauvé et parvenir à la connaissance de la vérité. Voilà, na tanga kombo na ye pour eza makambo nga na mona ngam naza témoin et puis yepe aza témoin soki azana humilité ya kugumba maliboso nzambe aobikisa. Donc eza vraiment pour na ye pour na lobiko na ye na tanga kombo na ye ni bloka paya abinanga oui naza na mwasi na pe papa mapasa mwasi na bota mapasa mais azate azali azakutu ndeko ya camarade na bino moko bozaka na epe na wenge camarade ngo azaka na Belgique kombo na Epicas abinanga za ndeko Picas ngana ya Picas na ba Epicas wana et donc nakuta epe ma loso ezaki wana misi ya cheba sani to liepe ezali madesu loso to lie makayabu tout ça ba 18h 19h abi bon ngonge ko kito kende place bato wana basangana bato basangani wana ba peso ba plan OK to kamata ni wana ngana e to bimi to kei alors tangu to komi kuna ezaki na place moko neti ba exotique hein na poto ba structure ba exotique mais so côté na exotique ngo na droite boeza lokwa na omoni ba mabaya basala pona olongoli libaya ko leka tu vois eza lokwa mesa mais ko leka otomboli libaya ya neti ya plan de travail mais oleki alors ezaki na nzela mo wana porte ezaki na sima donc soko olongoli libaya wana oleki porte wana sima ufungoli okoti boye eza lokwa boîte moko na kati na sima kuna nde place amema yanga siko to komi wana mais yo na exotique boya soli na muto azaki wana na sima comptoir après mutango pe ayo bise non c'est bon beaucoup takasi nde batomboli libaya wana ngaki na staki surpris ya batomboli libaya wana bon nzele ezali na mwipe porte mo ezaki wana alors porte wana bafungola ngo to koti na kati bato bazaki kuna na kati ezali lokwa ba bar hein quoi boîte mais boîte de nuit ça va trop moulili tout ça mais on ezaki vraiment en tout cas na ba raté exactement ni ezaki et pesaki nga jour on a to kotaki et pesaki image mo neti ya ba bar ezaka ya police mais par rapport à événement et comme la nga ndé na monaki
na mona on dirait place moi malamu te on dirait place moko ezali place moko ya bato ba voilà bato basala ba mission na bango oyebi ke na mokili oyo toza na bato bazalaka ba serviteur à Satan penza baza Bien sûr. bazali penza oyo bazali basalaka ba mission bapesaka bango mbongo bafuti penza mbongo non mutu tel wana kende tchele poison mutu tel wana bokende bomema ye bolimwiselanga mutu tel bazali bato basalaka ba mission wana. Donc ntango na koti place wana bandeko na ngai nazalaki na ngai nanu payen mpe nautaki omela mwa whisky na ngai nautaki omela mwa whisky na ngai me ntango na koti na esika wana alors eloko moko ya liboso namoni lokola bato nyonso bazalaki wana batali ngai bango nyonso ondie bayebaki banda kozela na koya et donc tokoti bato nyonso babaluki. Ensuite, le monsieur Niblo Kapaya a lobby na bango nyonso. Abia flamier azawa. Donc tovandi koto, tovandi a. Tovandi ka na première mesa ka table mo to kuta ka wana na entrée wana. Donc boîte to baneti bar café wana za ko tonda presque bato ebele. Mais mesa wana on dit ça qui réserve. Donc mesa wana qui réserve. Tovandi pe kaka wana pembeni moko atelemi alobi na voix makasi amela whisky amela Jack Daniel flamme amela sikonga na komona ngo bizarre na bi au place ni to koti oboye musique bien que musique ezobi teza lokwa bar bato bafandi na tamitika mais alobaka haute voix na ba poto toyebi na ba café za soboke café okuta bato bamso baza ba invité bamso baza ba étranger mutaboza ba na bango New York bayo Lexington na Paris bayo lia monta bayo mela mo vert tout ça mais jusqu'au ganga on dirait bato nyonso on dirait na zo intéressé bato nyonso baza na koma mona ngo so bizarre na muto zo ganga kabo indeli et puis ça yesika malamu te pona koma iko okape nzoto nanga bien ti neti ba chair de poule na zo na koma oka bien ti tango asengi whisky na moni pe mutu moko ayena whisky bouteille ya Jack Daniel a kiti na katikati ya mesa na ba verre à pembe et mais whisky ngo ezali ya ofunga ezali déjà ofunga yesko azwi yango maboko to ba akomo nga sa ba loyenge mo boye akomo nga sa neti ke loyenge eza place yango mais alors que nga na ndamo na su loyenge te nga na koma yoka bien te ala tie ba verre afungoli whisky yango a cheli ngai yemo pache Baet, yo mela Jack Daniel. Na isi bon, moni ero zonga na kama malili na zoki déjà Jack Daniel. Na zoka suspendani teme, lokwa toza ko s'inquiéter na te na omela. OK. Baluki azoni suba. Baete, on laza balo yenge mo nga zo na sulu yenge na koma ka bien ti. Après, naoki na fort intérieur nanga. Naoki na fort intérieur nanga. Esprit mo ba binanga télé marqué di banda. Na jus vert wana whisky na bisi excusez nazo ya to ko vanda après ndeko mo pa ya ko vanda na biso c'est bo excusez nga nazo fumer cigarette libanda na jus vert na wana na bimi libanda tango na komi libanda bandeko obi vert wana na simbaki loboko na nga ezolenga boy obi so vert eza mo erotonda parce que loboko ezolonga whisky ezosopana na maboko na oki penza voix wana elobi susu sopango matanga mbula mwa mike banda kobeta na libanda na sopiango tanka na sopiango ga na tika mo mke na vert tanka na sopiango kala mingi te yapi mais yo nini obi libanda na se na cho makasi ko na pesa ija siya na cho makasi ko mais ozo mela pete c'était na o mela tala la kisi vert des ayi mke era monique na meli assassin bien d'accord monsieur Botbao c'est l'option la carte Sivani il fallait passer à plan tout ça normalement on est comprendre l'histoire quoi à s'assurer qu'il a melaki voilà et azongi na kati tant azongi na kati na pe cigarette na pelisa ki na koka o melango te na ko tremble na koma o ka bien alors na ça na dit résolution na bi donc esuna mutu téléphone ya bisaya ki zongi sanga place azongi alors on azongi na kati ndelo na savaki nazongi na kati na vandi na bisi ni bloka pa s'il te plaît obi nga na changer programme na aboué
Surtout l'ongwe awa, il faut, s'il te plaît, ok, tikanga, place aux oignga. Abinanga, oh, ndi. Tu vas nous lâcher, bien, tu vas nous lâcher, mais là, nazo kapenza bien. Nazo ka bien te, ok, tikanga. Ah bien, te, mais yo, tu vas na ine wala te. Bah, tu vas faut pas sur bilo, oui, justement, tout ça, ah, na monte batongo te. Bah, moi, abino, c'est là. Abengi garçon, moi, ça, na ba garçon, na ba kombo, avec un bolo. Avec un jeu mobile, d'abord ça n'a prénom, mais n'a qu'un gars combat bolo. Parce que na Kinshasa, tu na papa bolo, tu na papa bolo, combo ne tikalainga. Na bengi bolo, donc andeni ba plan oh ah oh to ke so la to bimisu na comptoir wana parce que vous avez na exotique donc to fungoli porte to zongi puna na kati ni to solo na bolo wana oh non na biloko na opesa yo na ba téléphone mais na yena ngo awati mais na yena ngo awati na yena ngo na balance tout ça to solo li père tu ko après aussi sur solo parce que bolo wango ki ngasko na tali na so moni donc voilà bato lo ba ki na monika mutaza moko donc et puis voilà, soit ils ont une balance, mais on a une balance quand on a bien tout quand on a comme ça lobby tout tout na balance. O te to ba to kende kana ngai quand même. Faut to kende kaka na bi bon ou sinon to kende ka sponga za fatigué. Nazo ka bien ti. Ce qu'on a to zongi na kati. To vandika mukebo, mais c'est bon. To dit, ouais, c'est là. Annoncer sigo. Même si ba yo so ba yo. Ayo ne oh banoko. Flamme azaya kolemba flamme fois qu'il là oui en fait même place tozaki wana na koma mona makamnet na ralenti en fait makamnet na koma mona makam na détail chaque likam na koma mona na ba détail na otala bato ba fandi wana na bato ngo bazaki bien bato bizarre oui et ça vraiment na ba lieu mususu yango la conseil nga na kopesa ezaka que faut reprier même au côté magasin au prier bisa na magasin mususu eza na bato ba prier pour na magasin na bango bato ba prier penza yo yeboyi oye pe kotika eloko moko wana ya prier abike ba client bazoya wa vraiment voilà so ayaki na mbongo atika nyonso yango mona bato mususu akoti na magasin ya poisson ba verre abimi na ballon abimi na bandunda abimi na biloko ebele tout ça donc eza na ba domaine ebele et puis voilà na ba maison mususu ezaka faut ko prier kaka quoi esika na okende nzambe batela ngai précéder ngai seigneur voilà longola on ça ba embuscade au côté na place moko boye seigneur na tiki endroit na maboko na yo tout ça place on a la kota wana pizako oh na mona on est ezaka loge boye bato mabe ezaka malamu te atmosphère moko bizarre tant to bimina ndeko wana na bi bon OK non annoncer na bato nyonso ke na okendo là des places na mona sous bizarre abi azo kendo là on dirait ko là ngo anda ko luba ezaki lokola ko annoncer que lo kwa ça meli whisky donc et ko lo ko wana ko travailler comme ça tout que ça la boulot quoi donc akio là et donc lo kwa nanda ko malili azaki na manteau moko mulai nesi na kozo kasi manteau na ponga zo ka pieti nanda ko lenga penza so mona ngapi na olenga menzoka ko lenga wana ezaki ndeke ngai en fait na comment ressentir que voilà c'est endroit où ezaki malamu penza tant to bimina ndeko wana to matina na mutuka na ye abina nga bon to le kana na salon de coiffure nazwa amina nga moko azokatsa suki wana nazwa iloko abite nazwa fungola ndé eloko mo bon nazwa eloko mo pa amina nga azokatsa suki après to mata nzoka nde amina yango azaki mutu o fai basa na e mission mutu fai basa na mission wana o ya ngai quoi donc ye ba charge ki ngai pa na ye donc toke puti na salon wana mutu anda okata suki na salon wana na ebaka ezaki camarade na ngamo azaka pe na Londres ti lelo azan vraiment na ba neza akoma wana ti ndeko na ngai vraiment c'est un garçon auto koli na ensemble Milton Zonza na tanga kaka po témoignage moni soki ozotanga bakomba bato bazalaki ezaka pe important pour la crédibilité à témoignage c'est ça ils ont ndenge vraiment par recommandation en polo donc Milton Zonza
anda okata suki yebi mtu anda okata camarade ya niblo kapa ya suki bakataka ekovo na yeba donc yokuta baokata mutu wana kovo mutu amazaki tala bapake boye nzoka nde missionnaire yepe donc bato bachangeaki mpo na ngai bango wana donc bakati yepe suki esili azwi bone na ye azongisi na mutu sikoyo biso tobimi mpo tokende ale ye pa ye abi bozokende Tottenham bon botika nga awa liboso awa atanga ikomba mboka mo boye abi botika nga liboso awa abi ya problème ya te kasi toki sikoyo lokwa ka ezalaki ya sport ifaki voilà ngai lokwa na kota passager na kiti boye aleka na nsima ezali bongo na kiti na ngai aleki avandi na nsima na nga enga na vandi liboso boye na chauffeur azoconduire ezala lokwa ezala bavolant droite parce qu'on azali na côté nga azali na côté gauche mpo nazoyeba ke chauffeur azali kotu avandi na nsima na nga tobandi okende alors ya todémarre tokei nayoki susu nzoto na nga malili na bi papa oyebi ke tokende na direction ya ndako me nga nde na boye naosengeli omo s'il te plaît oke tika nga na ndako mpo nazoka mpenza bien te lokwa mpe tona concert lobi nazoka boye bien te tant so ya osala ke na yo raté concert esab na malamu te nazoka bien te oke tika nga o te ezaki etiko nde tokana déjà kolala pa na ngai akoma siko omona neti que comme nakomi koinsister tout ça après un moment namoni ana oconduire neti mwa calme mo ekoti après abandi oloba yo na Kinshasa ozala na camion moko ya 10 roues babisi mosomba camion moko ya 10 roues nabisi bon na Kinshasa naza na camion moko oui eza ya 10 roues mais eza ya minene penza te eza camion moko boye nasombaka po esunga ngai na ba voilà na ba fin du mois nazaka ta moi quelque chose tout ça osombaka na 10 roues na Kinshasa na bo vivaka bien oza vraiment na ba andolo balo au monde tike ozaka bien ozana en fait ngai koloba ke ndenge ozaka na patron na yo wana donc apesa yo vie quoi neti ke voilà ovivaka bien ozana ba richesse tout ça mais ndenge nini bino bokoma kofinga ye azoloba aotanga siko kombo na ye abi bokoma kofinga ye siko bandolo ba propos wana na comprendre que ça ne va pas comment muta kozwa langage ya boye alors que ngana eto na problème te abi lelo oyeba abi obi nini abi oyeba lelo abi ozoloba na nga abi nazoloba na yo ozoka te zelo oyeba lelo yo ebite ke atangi nga siko komba ex-patron na nga abi na nga yo ebite ke ya nzambe na bite ya nzambe te na réplique yango mbala moko mbala moko abi na ebite ya nzambe na bite ya nzambe te abi kasi muta pesi yo vie ozalaki na rien okoma na bakara badi osala na nini kasi nzambe na bite ya nzambe na nga te wana biloko mokili wana nzambe na nga te abi mais lelo oyeba nde place na comprenaki siko ke azalaki moto badelegaki alors ye pourquoi atanga ikomba ex-patron na ngai atanga ikomba ex-patron na ngai parce que ayebaki que mission na bango bapesaki bango ezalaki le jour où fai ba exécuter mission na bango alors tout nanga baponaka jour wana oyo makambo wana ezosalama baosala service na bango wana mpo na nga ezalaka mokolo ya Halloween ezalaka mokolo ya fête des morts mokolo bafetaka mpena fête des morts donc na Londres mokolo wana ezalaka bata ba masque donc so moto balibanda donc oyo na ba film horaire ne ezalaka ezalaka mokolo ya Halloween tant que so baboma motu bino okanisi neti basala scénario kwa bangisa tout ça voilà donc ezalaki vraiment na contexte wana vraiment na contexte wana abandi olobanga makambo wana nayoka en tout cas nakoma na suka donc makambo wana koloba ezalaki tellement somo ya kobangisa oyebi ke bayebi soki non yo nde oza boye esili mpo na yo quoi yo oyeba nayebisi ye bon de toute manière ndeko ofaki okitisa ye quelque part comme dia mosika peut-être ozobosana mpo ozoloba trop mais faki okitisa masana abi yo kasi azokita wana ezalaki politique aokita te to wana ye tokende yo zela oyeba lelo naoki sikoyo place wana naye komona sikoyo ke nazalaki na maboko ya bato ya mabe nayebisaki eloko moko na bisi bon nzambe kaka omoni place natanga koma nzambe
Pour na yo kaka que na suki na kati ya voiture na ye baza ba momi balé ezaki herbe ba oketi kanga ezaki vers 1h du matin voilà 1h 2h du matin. Donc na muto côté la ngate donc même des baza na place ba omi manga na éviter donc tout ça. Voilà, na Londres penga na ebagi tout qui tourner au beta musique tout ça. Et donc c'est en ce moment-là que na Zoloba oui, Bible Zoloba, je pense que c'est salmiste et moi Zoloba. Les autres, bah s'appuyer na ba char na bango. Ba msu ba s'appuyer en fait parole on ninga Zoloba ke. So qui osaka par exemple na marabout na mo apesa o kisi moko ya protection, apesa ka ou bien nganga moko apesa o kisi moko boya makasi bien nini. Na ba moment ndenge wana. Tant mususu o bando sala ba prière no ba eloko na nga e battre la kanga. Ozomona. Siko ngai na komaki na point wana en fait. So nazaka na moi liboke na ngamo tant que na ba na ndo sa ba prière olingolo ba ko sa ki ata na moi dans façon nyo so banda ko beta ba musique wana obimisa bato ata moi elo moko muke ezala ete tena zaina eloko te kasi la preuve yango nazo beta lisolo te yango na beta témoin na eloko te ngana kenda ba musique ba wengela na sima kisi tenga papa non parce que tout le monde a obima na kati ya cercueil au panza donc tout le monde a ba démonstration moko un peu bizarre c'est que wana za kisite wana za kisite wana na obeta ngo eza makamusu kati wana za ipona bima na wengeti wana déjà ba uta osala ngama makambo wana tu wana eza page mususu to obeta wana to page mususu to obeta ngo mais ngaza na za ina kisite na wengeti OK ya wana obeta na témoignage yo donc jour wana so na zaka na kisi oui bien bato wana pe na ex patron c'est sûr bando quand ça na zaka na kisi parce que ndenga atindelanga ba féticheur bato ba zelo ko ba catcher bato ba messant na biloko wana alors ele karandeni na mukili soki oza na eloko okutana mutana na eloko ya makasi a dominer yo uzomona ngaso na zaka na kisi mais muko wana bato wana ba réussir sa mission na bango mais le quoi nazaka na elo te nazaka natanga ko manzana siko une place na iba siko ke malamu bien que nzamba na le tout puissant na bika nzambe kaka kasi ne jour wana ndego wa donc l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent c'est-à-dire que ange moko ya kimba mo wana akomota la bango abi batangi ko nzambe donc ngana yao po makambo lekela nga mko wana so ezali ngamo mais nga considérer que nasina kufa nga vraiment oui nga personnellement nga pona nga na kufa na nga déjà na ipenda muta kufa mais osa ressuscité entre les seigneurs bien-aimés dans les seigneurs nous sommes en direct sur les parvis avec l'homme de Dieu papa les fait non papa pakapa eza pasi pona ko bossa na flamme moko ezoya ka flamme kapa data muto bossa na kangi miso mona kaka ekoya oui bien sûr parce que eza identité o ayebana ki nango mokili mobimba eza kombo wana oyo batu bapesa ki par rapport à musala mais aujourd'hui le Seigneur Dieu a salé une nouvelle créature yango siko tolingi to lobela juste parcours wana là on a compris ndenge nini okutana ki oyambaki donc on dit mais la kinzambe na ba circonstances nyonso mais tolingi to comprendre un peu parce que lelo yo bande ko la mokili lelo komi na kati na nzambe il y a beaucoup de personnes sont acceptées nzambe un moment c'est comme si ça la marche en arrière parce que comme on a avantage azala kinango eza lisusu te makambo na ye ezo kende lisusu te ndenga zaki nango na mokili aye pa nzambe eza ta mususu le contraire comment yo vivre conversion na ye pa na nzambe pendant temps wana ti okoma lelo osa ko parler sur Dieu et puis na confiance wana ozotanga kombo nzambe. Bon, question kitoko. En tout cas, nzambe soka bengi apesa nyonso. Oui, c'est vrai que ça batumsu bazaka aye après ça marche en arrière. Mais ça batumsu so nzamba bengi akoyi kutosa marche en arrière te ko aye bi place nzamba zui. Ayebi ke ngane na boina mutu na koki jamais ko ça l'erreur na talasi. Jamais. Pourquoi? Parce que ndenge nzamba makambo nzamba sali lingai. So na talisi mana ozala ingrat makasi puis na ezala na ya kokufa mbamo. Donc ngata nzamba bengi tango abikisi nga makambo wana tu. Na yo yamba nkolo Yesu.
Alors, il y a quelque chose où il faut te retenir par rapport, il y a témoignage. C'est que Nzamba a pesaki ngai message moko au travers façon atambusa inga. Tangu nakutani na mosali ya Nzambe, priez pour nanga. Parce que ba événement ne le kaka na Londres et ça na koma le roi liboma en fait. Na koma mutu le roi mutaliboma. Il s'est dit que par la grâce de Dieu nazonga quand même petit Kinshasa na groupe. Parce qu'il y a un groupe, il y a un groupe, programme na wangeza dit que basalanga ba aventure wana na Londres. Natika la kuna na bela neti liboma comme ça balo bakeba kisi na ye mutesali bon. Nga mukili ndo panzanga basango nga na mukili bato ba igana mutana. Ozata na mwa kisi moko mukete ezoka misabatu nsu bazoyo ka témoignage. Voilà. Pour moi qui yebi ke pas flamme okokuta nyonso donc ba misusu kutu baleka na ba émission to mona pe banganga misusu balobanga mtu na pesa pouvoir akobeta to yoka pe na ba émission ba misusu balobi ke non azalaka donc fils spirituel nanga donc ba émission ebele salama aujourd'hui to sana yo biso tolandaka information parce que toza na YouTube bamisusu mpe balobaki boza fils spirituel na bango donc bango baza bapère spirituel na yo bapesa bani babiloko wana mais aujourd'hui avoué que non oza na kisi te. Nous bénissons le Seigneur mais problème nanga eza kaka marche wana parce que kotambola na Nzambe il y a toujours baétape moko boye faut tolandaka. Maintenant, si on a des étapes wana oyo tango bandi ko tambola na Nzambe, tous on a besoin de témoignage wana parce que ko fortifier mutu mususu abanda ki na Nzambe bien à un moment à lembi. Oui, en tout cas étape wana ezaki en fait ngata nguna na longwe. Nzambe na comment na besoin na quitter mbala. Alors zana eloko moko o Nzambe enseignant ngai. Et peut-être que eza pona nga moko te de na ba na introduction ba makamsu to le kaka o Nzamba lekisa biso ezaka pona batu misusu. C'est-à-dire que nga linga gina quitter groupe ngo mba moko. Mais Nzambe a insistaki abi non o quitter te tikala wana. Nga mona na yebi tango nini na olongola wana. Abagi olonga na pete. Et donc na tikali na groupe wana. Alors, qu'est-ce qui est arrivé? Nakendaka ba séminaire, nazwaka ba enseignement, nazo sambela nkolo, na jenaka nazo prier. Mais na okendaka concert. Alors période wana o nga na vie o na ndako vivre wana. Ezaki période moko o Nzamba atalisa nga que o servir nga en tant que sauveur. En fait, c'est-à-dire que o yebi ngai en tant que mobikisi na yo, pona bikisi yo. Mais nazana nous mettre na yote. C'est-à-dire que au bénéficier na grâce wana na bikisio na libulu akufa. Mais musique wana zo kendo ça eza musique ezo glorifier ngati. Parce qu'on ne peut pas servir deux maîtres. Mais lokola naza mobikisi na yo eza na bato epele ba yamba nkolo ndengwana. Nkolo aza mais Yesu aza nkolo na bango te quoi. Aza mobikisi na bango. Donc, étape wana, nyonso wana vraiment, et comment dire, ils allaient tracer. C'est-à-dire que, nazo kendo beta, musique ya nkolo, mais pardon, musique ya mukili, nazo kenda kozala l'enseignement, nazo kanenge parole ya Nzambe, eza juste, c'est-à-dire que ezo loba, parole ya Nzambe eza radical. Oui. Nul ne peut servir deux maîtres. Eza soit au ndimi ou sinon aux zapper ngolobi non. Bon, la Bible a bilo que c'est belé par version est concernée dans ngate na lekisi yango. Voilà, nga a besoin Yesu abikisa nga kaka. Mais a commandé vie na nga ité. En fait, voilà époque wana ndenga na lekela yango. C'est-à-dire que nazalaki mutu o nkolo azai kaka mobikisi na nga. Mais azaki na nkolo na ngate. Alors, pona ebisa biso que période wana ezaki nanu difficulté po nazana mukiliti kei zongi kei bo kebeta ba concert ya masanga bo kebeta ba concert ba place moko voilà tout ça ba makambo wana news. Alors est-ce que butu na moi alors le bien et le mal et se mélanger? Non,
en fait, voilà, enseignement au Zambé a pesanga par rapport à témoignage. Alors, on a comprendre que Aleki Senga wana, pour namona, nenga ndalo bana Paul, pour namona, et puis, naïe ba ko témoigner, naïe ba pe ko avertir bandeko. Bandeko bazo landanga lelo. Webi na époque otozali, ezana ba jeune, ebele, bandeko ebele, misupe ba mikolo, oyo bazo jongler, baza entre mokili, na église. Ba mon ango neti normal. En fait, ngala za symbole, bo excuse ngai, na loba, eza ndenge nkolo azotinda, par rapport à témoignage, naza symbole ya mutu oyo abimi na religion catholique. D'accord? Naza catholique, nazalaki catholique de tradition. Biso nyonso na Congo to ba chrétiens. Tozaka ba chrétien catholique. D'accord? Voilà, tokenda kana ba église, na ba paroisse. Après, na lundi, toke mona banganga, toke mona, toke usala komela masanga, toke sala ba débauche, tout ça. C'est ça la vie des chrétiens congolais. Bispombo kana chez un pays chrétien. Et donc, nazala ki bongo. Ezali kambo ba religion catholique tepo, ezana ba misusu ba bundela kankolo Yesu te ba bundela ba religion bundela catholique. Soko ki catholique asileki pour ni bino contre ba catholique. En fait, ce n'est pas ça, mais en fait, ce témoignage ezo ngolo bake Nzambe, ezo ngolo bake Nzamba bimisinga na religion na catholicisme, c'est ça en fait. OK na église, mais OK beta na musique à mukili. O sangisa na yo parce que c'est ça le catholicisme. Période où on a les cas qui yango. Mais c'est difficile à noter. Pourquoi? Parce que nous avons jonglé. C'est-à-dire que kolo za na en kolo na ngata za ka mubikisi na ngana kena ngana mukili na se suye. Après ya mona zongi na église, na beti na yembeli Nzambe. Oui, Nzambe nga to yembela to binela to adorer to oui na omisi na sengi pe pardon alimbi sipe. Mais au sengi pardon mo zongi suna mukilo ke se suye su zongi su en fait ndé elo na ndai ko sala. Donc par là l'ité ezakaka bandeko bazoyoka. Nga soki Nzambe abikisinga na liwa, abikisinga pona message oyo. Donc soki yo ndeko zolandanga na minute oyo, oyebi oyoki nini Nzambe alobeli yo au travers makambo nga naza koloba. Donc soki o endurcir motema na yo ekozala problème ya yo na Nzambe po mutu na mutu ko rendre ba compte pa nkolo. Soko oyoka kite wanelo mususu. Mais lokolo oyoki zwa tango solola na nkolo talisa nkolo mutema no mobimba yebisa nkolo naza penda na bezo za nkolo na ngai nde place mama na likambo ebandaka et puis ebangisa mutu te parce que tango nazo saela nkolo en tant que sauveur nanga nazo jongler na mukili makambo ezali nanu makasi te. Alors tango na yo koma na France et que nkolo aebisinga parce que après wenge wana na kendaki susu na ba projet misusu ya ba world music o eza susu makambo na kati ya mulili su makasi parce que na ba projet wana ya ba world music wana ko kene ba musique internationale wana eza makambo su ya mulili makasi kutu koleka kutu ba o na mona kutu na wenge. Et donc tant on est comme en France na moment moko nkolo aebisinga ça suffit sikoyo omoni makambo wana nyonso bon siko na besoin de mobimba na hésité à partir à wana na yeko tuna na église place na ok nabi est-ce que bozana un programme ya baptême des pasteurs ayo bisanga abi oui justement on a programme ya baptême ezo banda semaine prochaine donc na yeko tuna ozo mona nzamba asaba le jour on na yeko tuna et un jour si ba préparaki ezo banda lundi donc le lendemain nabi comme ça beaucoup makombo na des places processus e banda ipona yamba Yesu lokola mokonzi nangai ozomona donc c'est à dire que ezaki une partie mobiki ici mais mokonzi baptême ebiki sarate bible zo batte que baptême nde ebiki sarate non baptême eza symbole obi soko sali baptême eza lokola symbole moko bo o chiba to amoni ke akufi na masumu a sekwi na nkolo Yesu eza ba symbole
ba symbole moko fort nkolo Yesu alekaki na baptême eza symbole moko makasi et puis à partir à baptême wana nde na yoka conviction na kati na que jamais na ko mélanger sous nkolo c'est-à-dire qu'il faut ko respecter nkolo soka abi non eza non soka abi oui eza oui toze belé lelo tolinga nkolo kaka soki apesi biso Seigneur pesanga mais so nkolo abi bon eloko na linya ngote wana to yoka na te toza satana mutozo pesa ba penser wana et comme bien voilà ebele ba tristaka nkolo ka bongo c'est-à-dire que nkolo soka tali kaka bi siko ngai commandement na ngai azoyoka te mais soko pesi alingi mais azo commander rien ba commandement wana balingi yango te balingi kaka grâce yango na nkolo anda koloba abi mingi bakoloba Seigneur mais jour wana na webisa bango ke na yebi bino te vraiment et que ça la passe mingi soki mukolo wana nzambe na lona ayebi biso te ezalaka vraiment malamu mingi te. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes en direct sur les Parvis TV avec notre frère Kapaya. Papa Kapaya aza ko expliquer témoignage na ye bandeko oyo aza koloba eza makambo oyo ye a vivre yango abeta lisolo mutu mosusu te soki nzambe oyo asali ye lelo akoma ye moko bomoto ne eza témoignage à combien plus forte raison yo mutu ozotala biso. Amen. Tamsusu nzamba bengo na balolenge bele ozoyoka te mais à travers témoignage à lelo ayena mutu kolakiswa ke non ye azo bengo yaka papa aza ko expliquer biso awa ke non andima ki nzambe le quoi sauveur mais andima ke le quoi seigneur te en tant que maître na été abanda ko mélanger mais tant nzamba lobaka alobela ke là maintenant il faut asa la décision azwa décision et azwa ki décision bino il faut asa le nzambe andima nzambe le quoi maître na ye ya vie na ye ake kozwa baptême tant mususu yo ozo lelo lundi oza na yo na bar mercredi na boîte samedi même olali na boîte na tongo dimanche ok na église ok kapo batu bamona ok nos frères aza na église mon frère ma sœur et c'est moi nini soko zo sala ya kobatama alors que molili ekoumelaka te parce que la Bible déclare les ténèbres ne règnent pas toujours donc soko zo umela na kati ya molili yeba qu'un jour poli ekoya mais papa Flamme par rapport à témoignage na yo tangu sikoyo komi ko marcher na nzambe na besoin on a ko fortifier mutu mususu parce que batumba lo ba ke non so ba ye pa nzambe ba ko makana ba bitumba bazaki na bango bien bazaki na bango ko samba komela bango cigarette makamnyo so ezaki bien mais banda ye pa nzambe bakabela ke difficilement et komi kaka lo takabando to ba problème abiya mutu mususu ko to amilo ba ngina mizongela na ngata côté nazalaki comme ça et cause à la temps mususu meilleure solution mais yo en tant que témoignage oyo nzamba tindi biso enfin que ozo ngisa biso na nzela eloko nini okoki koloba na mutu oyo aza lelo aza awa lobi aza kuna yebi position na été kati na nkolo. Alors eloko na koloba na ye ezali parole en nzambe bible biboye nkolo azoloba bi mes jours sont légers. Vous qui êtes chargés, venez à moi, je vous donnerai du repos. C'est-à-dire qu'il y a au pays sabiso mukumba oyaye, mais mukumba oyaye est léger. Oui, biso engeloba, mukumba oyazo pesa. Bato bazoloba, so na pas encore na komi na bitumba. C'est que bazo comprendre que bitumba ne eza bitumba na bango te bitumba oyaye wana. Bato bakati na nkolo so bitumbe prière wa kosa liboso binkolo bina yebi ke bitumbo eza yanga te meza yayo en fait soko ozwi na conscience na yo attitude wana déplace au mona ke ba jour wana kolo apesi yo eza léger parce que ye moko mutabunda alors siko ni mto mona na époque lelo to mona ke batu bazolinga babunda na makasi na bango mutazana akomi na posa asala ndenge ya zokanisa tangu musu nkolo azana besoin yo ndongo zawana ndeko ozolanda ngai azana besoin oyo ka soni na likambo moko boye o vivaka wana kolo azana besoin oyo ka soni mais yo en tant que fille moko aza branché au mona na ka soni et revesenga nini ozo komi ko force o komi ko forcer pour paraître ozo mona place ba combat et c'est-à-dire que nzambe azali le potier le divin potier.
nzambe tango formala biso soka bengi biso azana besoin à briser. Alors mutu oyo yemo muta sala mutu azwa tuma azwa mabele archive na lingala bia solo zaka tuma arrive na tuma yemo asali mutu asali maboko tout ça asali nyonso na makolo tout ça mutu yemo asali bongo siko soka zwi kaka tuma wana ya sala wana abi bon nazo briser nazo buka na likolo oyo siko yo mutu ba obuka likolo pa nzambe nzambo yemo mutasala makolo et tout est-ce que au manga nini parce que yemo mutasala osomona c'est-à-dire que bon bref na ina ba obi bandeko oyo ba yepa nkolo et que bazomona neti makambo eza makasi que bazomona neti bazonga na mokili eloko ali bosonga na olobeza que ba mitika nde basala na ndenge na bango te. En fait bitumba oya mutu ezala kaka orgueil bitumba mutu na nzambe, c'est-à-dire mutu azaka na orgueil mutu amona neti nzambe asala na place na ngati ngamoko na kokosala ngamoko na kokosala ngai alors que kolanda nkolo ezali ngai wana il faut kufa ngai je. La Bible dit qu'il s'appelle je suis. Na marche nkolo eloko faut kolongola na monoko eza ya je wana faut ezala ya je suis ya ye. Donc soki je wana eza nkolo ye moko wana c'est que tu comprendre tout et puis toza lokola tout le monde en est na Bible en nzambe asala Moïse. Moïse a comme nzambe ya pharaon, c'est-à-dire que le je suis là ezaki Moïse wana te mais ezaki ye moko nde nkolo na kati ya Moïse. Je m'appelle je suis, donc verbe être mozalisi na nyonso yende je suis yango Seigneur Jésus-Christ alobi c'est lui qui veut me suivre qu'il renonce à lui-même, qu'il renonce à lui-même. Donc marche ya nkolo ekomaka difficile soki tokomi kozwa le devant bisonde to sala mais soki totikeli nkolo asala tomona ba bonheur parce que tant nkolo asalaka otali penda boyo moko mosika bato bazotala mais mutu abimi na likao moko boye ya makasi mais azoseka ndenge. Voilà ba mystère o nkolo asalaka pona ba richesse ya ba obalandi ba obandimeli. Donc ngana au conseiller ba ndeko na biso ba ndeko ba olanda biso sur comment dire lâcher prise, c'est-à-dire qu'il faut ba lâcher prise côté que l'enkolo asala ngai tango na yambi nkolo tango na bi que nkolo asala vraiment nkolo na ngai déplace makambo ba mais pour na comprendre qui peut bien te en fait na ibandeli nanda okanisa neti que na bandosa makambo selon ngai pe. Voilà, donc difficulté bandaka wana c'est-à-dire que akomi nkolo yo lingo te maibisio te il faut tikala ya govanda. Voilà, donc c'est à partir de là que musala nkolo ebandi botosi discipline oyebi pose à la disciple à Jésus il faut que la babengaka discipline. Alors disciple ebima na mot discipline. Alors il faut à la moye koli. Alors un moye koli bazo ye koli sayo. Donc il faut à la moye koli avanda kazaka matoi minene misu minene munoko muke moye koli. Il faut yoka mingi pona foi et joie et sika. La foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Sokoza matoi mikie ozoka Christ te kondime ko vanda te makambo oyo yaka makambo esala makana bonkolo na kati ya nkolo eza makambo oyo esala makana kondima eloko liboso nzambe abandaka ko toucher na vie ya mutu ezaka foi, c'est-à-dire que faut bando kolisa foi na. Alors foi soke bandi kokola déplacer tout le monde à makambo ngo makasi oui makambo makasi oyo ozomona ngo na misu ya musuni mais tango ko bando mona ngo na misu ya kondima o bando seka. Peuple à Israël tango bauti na Moïse babimi na Égypte bakomi liboso ya mer rouge Moïse pharaon zolanda na sima na vu ba moni mer rouge, c'est-à-dire makambo ezali makasi ya koleka
et puis bato ko ganga si baganga ki babi mais yo fa ko tika biso kuna siko yo me biso pour pharaon ya ko boma biso donc bana bande ko belé oyo bazana comportement wana ya ba o ba ndai ko bana Moïse fa ki to tika la kaka fala ki to tika la kaka alors que non Nzamba zo benga biso na foi RFC qui Moïse vas-y tcha bâton na yo wana on est quand même à Kaboussous et Moïse a dit si peuple maïe kabwana ina ntabi non bo banda déjà ko traverser c'est pas comme makasi hein maya munene ne mais bo bando kota ka déjà na kat donc tomi dindisa en fait c'est ça la foi donc tomi kitisa to yo kanzambe na likambu nyonso oyo nzambe a reproché à peuple na ye ezala likambu orgueil et loko esala que Lucifer akoma méchant akoma nenga koma wana ange déchu eza orgueil. Orgueil. L'homme, c'est l'orgueil. Mutu akansala neti ya koiko sala ye moko. Yango na mukili lelo tozomona batu Lucifer wana ange wana déchu akoma komema batu mingi na orgueil wana neti crois en toi-même. Mingi mela yo moko, c'est-à-dire koza na pouvoir yo za na pouvoir akosala azozongisa je et pas mutu que je peux faire. Alors que Nzambe, tant va bengi biso, azo benga biso kote loba. Seigneur, je sais que c'est toi le je suis. Donc, moi, je n'existe pas, mais c'est toi en moi. Christ en moi, espérance de gloire. Donc, quand Christ vit au Paul Abi, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Alors, quand Christ vit, ben, vit en toi, au bandolo la Christ, au bandolo la yote. Neti ngani na awa, na olobela ngana makamuni, na olobela o azana kati nanga. Donc, c'est lui. C'est lui le je suis. Donc, je pense qu'il faut fortifier. D'accord. Bien-aimés dans les Seigneurs, nous sommes sur les Parvis TV. Bandeko, tozoko sololana papa Flamme, azako expliquer témoignage naye, na kati nangope azako exhorter directement. Bien-aimés, la Bible déclare, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Oui, Amen. eza orgueil muntu esala yo opusa na penepene nzambe te okozala ta mususu eza lolendo muntu esala yo po similie te liboso na nzambe okozala ta mususu zotala nde entourage baninga na nga bango baosambela te babando mona nga na osambela baninga na nga baosala ta mususu place ozali milie ozali mais ce soir à travers l'homme de Dieu oza na plateau na biso nzamba linga talisa que ceux qui aza capable ya ko changer na renommé nyonso azalaki nango wana mutoto zosoane bandeko aza d'abord aza donc aza guitariste aza d'abord chanteur aza auteur compositeur donc aza makambo ebele azalaki renommé donc directeur artistique likolo mais nzambe alongoli na bonheur wana o mokili pesaki ezaki facilité pour atika nyonso wana abandonner nyonso lelo ayepa na nzambe alors ceux qui yo penza mazo beta lelo na porte à motema na yo s'il te plaît fongola accepte-lui akolia na yo elongo et Amen. Une bonne chose. Mais papa Flamme, au côté de biso pe kaka boete parce que to yambi papa de fait. Papa de fait pour avoir que maintenant il faut au pete la biso atamo eloro moro boye papa parce que nzamba pesa o likabuana moko na comprendre musique d'abord. Guitare oyo ya o betaka o panzaki wana na oyo différence ezalaka to ezalaka te na yeba te mais tous on a besoin quand même le koto yambi yo eza le koto yambi mute to yambi muyembi toujours moi a capella ezalaka le koto yambi yo papa o sa la biso moi capella ya musique comme ça à la fin on lance invitation na moto nyonso alandi témoignage oyo comme ça à qui juste que donner vie na ye pendant ensemble et kozala une bonne chose. Papa, te paie sur parole. En tout cas, n'a pas mboli nzambe. N'a pas mboli nzambe pona ndenge tozu tango kosolola pona yemoko nkolo musala et n'a pas mboli su nzambe pona likabo apesa ndenge utoloba likabo ezana elo mo nzamba faire comprendre ngai eza que likabo ezali na motu ya koleka mopesi likabo te moni nazana likabo o apesi nga likabo aza motu ya koleka likabo donc kombo na yesu alokumu aza malade. Dieu ne se répand pas de ses dons. Soit apesi likabo a se répandre à botola ngote
on les a paroles en zabé de lobby. Et donc ngai naza ndengo tangi ba titre hein naza ndengo na bino nzamba salanga grâce et sanga don ya ko beta musique ya ko yemba ya ko arranger ba nzembo ya ko ça moi makambo ebele la musique eza na ba étape ebele. Alors différence naoki ya uto na question mais en passant oui ça ba question moko oyo ezaka sensible peut-être pour na ndeko misusu pour na explication na ko attendre sur une explication moko une explication moko comment une spécialité mais mutango susu mwandambo kaka mwana ko pese ekoyipe ko sunga mutu moko ozomona différence ezali oui différence ezali na instrument différence ezali parce que ceux qui Bible ils ont parlé sur ce qu'on appelle la consécration. Alors à partir à wana toyeba quelle est la différence entre l'instrument guitare ou ebeta la musique à mokili na instrument où ils a consacré. Tomiko sanate parce que les autres au monde ils ont ba frère mususu ya ba frère en Christ mais baza ba entre guillemets hein n'habite que business dans ma bé to bo comprendre nga malam ba frère mususu azana ba instrument à louer saka c'est-à-dire à loko aza frère en Christ azo louer c'est ça business naie soki orchestre mokili ngebe ta concert ba yeko pese mbongo pour louer c'est à louer c'est logique parce que ça businessman mais tika ngana bisabi soboy eza pe na bato o nzambe abengi et soka sombi instrument asombi yango bien sûr asombi yango na maison ba païen tout ça là mais soki a consacré yango abi instrument oyo ekomi yankolo et osala kaka po na nkolo wana ba benga consécration. Anne kwa banda ko bota te mukolo akenda mukolo apesa ki mwana ba asaka na prière abi nkolo so pesa mwana na o China service na moi si ekomba asaki prière moko kitoko prière on desala ka poto mukolo comprendre ki ke intérêt nzambe soki ozo associer nzambe so nzambe azo mona intérêt na ye na makambo na yo makambo ne komi makambo nzambe ozo mona donc et puis tant aboti Samuel Bible zoloba asa mwana ya Anne mais azali sous mwana Anne te pour ani parce que a consacré qui Samuel par nzambe. Donc Samuel azaki prophète ya mokilité Samuel azaki prophète en nzambe pour azaki consacré na nzambe donc azaki instrument ya nzambe donc dans le guitare on a la simbi oui différence c'est ça parce que la guitare consacré na nkolo et au ta musique à mokilité. Donc bref c'est là. Et bon, mais en parlant de ça juste moi parenthèse moko oui. Exemple ya que frère aza businessman aza kozwa ba instrument aza ko faire louer sango et pas bato mais au moins la peta mususu pe frère to au moins la pe azui bato ba beta kalibanda ba eko betela esikoyo na kati donc nzembu ya nzambe mais bato ba beti arrangement so kinani ni biloko wana nyonso bazana ba onkututé donc na éviter parce que yo za di domaine oyebi makambo wana tellement mingi yango kana profiter pour na lobela ngope parce que parfois oui oui mal. Oui, il faut que lobela ngo surtout so nzamba cheo na motemo loba oyebi nzamba zo loba azo sa Ézéchiel azo sa prophète Ézéchiel abi nkolonga na koyebisa yo ke noyebisa musumu ki wana kati kama sumu soki atiki ta ko kufa soki yo yebisi ete musumu ki wana akokufa foti kozaya yo ngana ko senga nde makila na epa na yo so nzamba chebiso yo ko na motema poto loba yo salaka part na yo nde biso to loba lelo oui ngape ya na loba na ibandeli ke na loba te ke na opesa explication et l'équipe explication yo sauté mais ndambo wana kaka ya moi boani ya nzamba pesi ya mukie wana eko ko sunga mutu moko a comprendre ozomona na côté wana toza batu to ko jeter ozomona toza biso banani poto juger bandeko mais
Et le côté rôle bezaka que oui nzambe tango bengaka asa pe makamna ndenge na ye akokolo ba bon benga wana le kwaza paya ya kobeta comme ça ya wa kobeta ngana ko toucher ya kotika na libela ou bien ko benga te et ça selon appel ya mutu na mutu. Mais le plus important ngina souligner et ça la crainte de Dieu. Soki nzambe ayebisi yo te ke o servir ye na ndenge wana, c'est-à-dire que o benga ba paya ba ko beta pona lokumu na ye et ko zo sala ngo yeba que ko rendre ba compte un jour. Mais soki za nzambe ndalobaki oui ndenge abisaka Pierre abi ndenge nini yo zo benga impur elo na bengi pur kende pa ya Corneille waza paya nzambe ndalobaki Pierre ouais apôtre Pierre akendaki ti pa Corneille soki nzambe alobi obetisa ba paya betisa ba mais soki nzambe alobi te ndeko nanga to banga nzambe surtout na temps ya fin Bible zobake ils ont un évangile éternel. Apocalypse chapitre 14, je crois. Apocalypse chapitre 14, par là, ils ont la parole ils ont un ange moka télévi au milieu du ciel. Et cet ange-là a un évangile éternel. Alors, quel est cet évangile éternel? Azo annonçant, on a toute tribu, on a toutes les nations, on a toute langue. Azo babouabi, craignez Dieu. Azo évangile éternel, la crainte de Dieu. Craignez Dieu. Et donner-lui gloire. C'est-à-dire, boba nzambe pe bo pese nkembo. Donc, bo louer nzambe, bo pese nzambe nkembo, mais avec tremblement. Amen. Amen. So nzamba lobi te, koloba te ke nzamba. Ou sinon, tu dis que ce que betisi bato ya mokili na album, tu dis que nzambe a sa recommandation. Mais ce que ça bongo te ndeko, oyoki atali lobo lelo. Yebisa nzambe senga bolimbisi yebisa nzamba talisa yo ndenge okotambola kwa eza kwa malamu na biso nyonso. Amen. Mama oyebi ngai nazala guitare oyo eza na mwa nkokoso moke nasi na ebande eza na mwa nkokoso mo na nsima nanga moko ya se mpona préparaki yango mpenza te nazala na ndako na baguitare na nga so na préparaki yango eza na malamu mingi naza na banzembo mo ebele nakoki kointerprete nzembo moko ya bandeko eza yanga te nzembo nayeba eza nzembo mo nayoka kaka mpona kokumisa nzambe. Alors nzembo wana soki ndeko azolanda biso akoyemba ensemble na ngai ayoka ata maloba et puis ezala prière ya mutu na mutu nayebi ke nzambe osala eloko moko c'est toujours kaka bainstrument nzambe azoutilize po ayeba kosala ndeko vous êtes débrouillé kaka. Kolo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na esika oyo. Kolo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na esika oyo. Kolo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na ndako oyo. Kolo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na bomoi na ngai. Kolo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na ndako oyo. Kolo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na bomoi na ngai.
napesi yo motema nanga mpe bomoi nanga mobimba zala moboko ya bomoi nanga. Sans toi je suis zéro yango na yepai na Yesu po ete voile esi epasuka matondo po na lobiko olo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na ndako oyo olo nalingi namona nkembo na yo ekitawa na bomoi na ngai ekitawa na bomoi na ngai ekitawa na bomoi na ngai ndeko zo banga yemba ekitawa loba na bomoi na ngai na bomoi na ngai ekitawa na bomoi na ngai. Na usamba ya po Nzambe a visité ndeko nyonso alandi biso na tango oyo tozaka ba instrument Nzambe azo utiliser naza na eloko nini ya kopesa ndeko olandi ngai ndeko oza na tango oyo liboso ya ordinateur to ya téléphone portable to ya télé mpona kolanda biso naza na eloko nini ya kopesa na oprésente oka nkolo mobikisi Jésus Christ de Nazareth ye nde Nzambe établir juge ya ba vivant na ba mort. C'est lui qui est le juge. Ye mutakoya kosambisa ye mutalobaka na kati ya motema ye mutalingi bato nyonso babikisama aboyaka mutu te yaka ndenge oza yaka ndenge ozali koloba te ngai naza trop sale je me sens trop sale oui ayaki nde po alongola biso na salite ya masumu yaka ndenge ozali tika bomoi na yo atambusa yo kaba bomoi no pa ya Jésus yende mutaza solution bomoi ya seko eza na maboko na ye kobanga eloko te yaka pa ya nkolo akosala yo bolamu eloko nini oyo ya motuya moto akoganye na mokili soka perdre âme na ye na lola nyonso toza nango posa nyonso na otokanisa te oyebi toza na basurprise oyo Nzambe abombeli biso moto asurprise naka Nzambe te Nzambe nde abombela biso basurprise esengwa lola eza ya makasi koleka oyo nyonso ya mokili oyo pesa bomoi no pa nkolo yo olandi émission oyo oba nkolo Yesu ngai oyo na ye kaka ndenge naza salelanga ngolu na yo ezala prière na yo loba nkolo Yesu ngai oyo na ye epai na yo kaka ndenge naza na badefo na nga na kozanga na nga na bozwi na ngai salelanga ngolu na yo na kabeli yo bomoi na nga mobimba zala mokonzi pe mobikisi na ngai kangaka misu nazobondela Seigneur Dieu Tout-Puissant Nzambe obenginga obenginga po na moto pamba Nzambe yo ndoza moto motu ya Seigneur oh yo moto motu ya nkolo Yesu simba motema ndekolo mimonisa Seigneur mimonisa na bomoi na ye Nzambe yo ndozali maître ya moisson oh le maître de la moisson Seigneur oui personne ne vient au Père personne ne vient à moi si le Père ne l'a appelé mon côté ya ke pa na soki papa benga ete ndeko azolanda biso papa aussi obenga ye Nzambe tika ete mongongo wana oyo ayokaka na se volume nango emata ayoka ngo makasi appel wana ezala makasi pa epai na yo wana etika epai na yo Nzambe merci mpona ndeko ayambi yo nkolo merci Seigneur Dieu Père azonga esu nsima te Nzambe pesa ye goût wana Seigneur pesa ye soif wana Nzambe
Et ça est fin, nzalaona ya liloba na yo, ya kolanda yo nkolo. Et bon, moine bongo na pona libera. Père, je te remercie, Seigneur, papa, pour na amour sauvé Nzambe. Merci, mingi Nzambe. Merci pour na bolimbisi ya masumo. Merci, Seigneur Dieu, pour na vie éternelle, Seigneur. Que ta lumière, Seigneur, papa, iba na kokota na bomo ya ndeko o. Banda lilo. Qui nous seko na seko. Au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Seigneur, je te recommande leur vie. Makambo nyoso ebangi sarabango. Seigneur, na kombo na Yesu Christ. Na ye ko neutraliser ngo. Po liloba no lobi ete tango monguna ko tema lokola maya ebale. Olimo na ko pakatisa emba. Seigneur, o nyoso ebangi sarabango, Seigneur, molimo na s'occuper nango. Na kombo na Yesu Christ. Merci pour na kinya na kati ya mabota. Merci papa. Na kombo na Yesu nde tobonde. Tolobi amen. Amen, amen, amen. Amen. Bien-aimés dans les Seigneurs, nous sommes à la fin de cette émission. Alors, Topesbino, merci beaucoup pour la patience. Oh, Bozela qui toujours, enfin que beaucoup témoignage au Tina Souka pour na Moussa Nzambe assemblé pour na biso tika Nzambe na lola apambola bino. Alors là, moi je vous dis, on se voit prochainement et que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Bye bye. Que Dieu vous bénisse. Amen.